lelo nazana esengo munene tobeta maki awa tozo sote ba mir poto lobaki jamais Tshisekedi bakunda ye na distance ya 1 mètre na Gombe tobuyaki tolobaki boye Etienne Tshisekedi bakokunda ye na président oyo akouta na UDPS. Tolobaki bongo te? Lelo président oyo auti na UDPS ndakunda Tshisekedi te? Bolobaki jamais gouvernement oyo et trahir biso ekunda papa Tshisekedi. Est-ce que kokisami te? Bomi bete la maboko makasi. Ba eloko moko nayoki bakombatant na biso nayebi baza bakombatant te. Kombatant akoki kokosa te, kombatant azaka moto abwanga na mayele. Biso tosalisi bapolo ebele mpona kopesa bakombatant balata mokolo ya papa na bango. Ezala UDPS viva! Mutu akosa bino te tozoteka triko te. Fati atindi bapolo ya ofende. Nalobi boye lokola matanga eza ya biso, mutu aya kokosa yo teke bazoteka do bapolo eza ofende. Eza makambo ya munoko lobi olie bayela biso 10,000 polo bayeli biso 5,000 tobengani mutuka wana tolonga na bapolo na yo yela biso kaka 10,000 tositofuti mbongo. Eza polo ya nyongo te, yango tolobi boye bino teyao boza muke bapolo mosusu bakaboli bisebele me oyo bapesinga mpona bakombatant oyo bayaka wana bamama na biso ya Ligue des Femmes na baparlementaire debout bamotocycliste bato nyonso bazwa bapolo wana. Bobengelanga secrétaire national Bobengelanga National Désiré Fils Mokoko ye oyo oyo aza mwana ndako singa famille ebendalaka mekata na kate. Bobetele maboko makasi. Kokota makambo na biso akotikala na soni. Bobetela fisi mokoko makolo makasi. Me naza kozongela likambo na makambo oyo naza komotelo
organisation secrétaire national désiré Birianze Yemutu a s'occupé na distribution ya bapolo tokani malam tokana bokosala tokana malam ibe pense vivant toboi tokana nano toyokana na ye awa pona bino na zolo baboye akosolola na bamama bamama basali liste na bango bapapa Siko naza ko yebisa bino boye makambu ya ko welela ezala te secrétaire national à l'organisation na secrétaire national à la mobilisation bango nde bako distribuer ba tricot nyonso toyokani toyokani mala na ko se nga nazamo ko na kati na bino kuna na kokisha meko sala bino mabe nga na uta wapi nga na uta wapi batu bayebi singa ke kuna basi baboyo yesi bino baboyi nga nga pona intere na bino na konala pongite makasi na nga ezo ute pa na bino alobi boye nga naza parlementaire debout je servi ce pays en tant que parlementaire debout ok nalobi lelo ba parlementaire debout nde baza na secrétaire général ya UDPS yango fils mokoko alobaki boye ayebisaki nga ke Augustin Kabo ya secrétaire général ngana sala rébellion na kosala te awa tokosala boye lokola bino nyonso bokoti na lopango bokobima lisusu te sikoyo mpona batriko tozosala boye pour des raisons ya transparence basecrétaire nationaux mibale oyo bango bakokende libanda moto abimi libanda azwi tricot